Bon, ça va. Alors, on va suivre l'extrait du discours du président de la République. Hier, il a parlé, il a dit, comme Salomon vous a dit, en quelques minutes, plus ou moins 16 minutes, où le président a parlé à la nation congolaise pour nous dire que nous sommes là et nous existons, nous allons continuer à nous battre. Nous allons prendre l'extrait où le président de la République interpelle la communauté internationale et l'Union africaine parce qu'ils sont passifs et ils ne disent rien parce qu'ils sont derrière nos mines, ils sont derrière nos minéraux, ils ne disent rien. Mais nous, nous allons nous battre. Suivons. Je voudrais ici interpeller directement la communauté internationale et l'Union africaine. Le Rwanda continue de violer ouvertement et sans scrupule les principes fondamentaux de la Charte des Nations Unies ainsi que les accords régionaux. Pire, ces agissements se déroulent dans une impunité totale et ce, avec un mépris manifeste des règles internationales et des valeurs que ces institutions sont censées défendre. Cette attitude arrogante, qui ne cherche même plus à masquer ses forfaits, est une provocation inacceptable à l'égard de notre souveraineté et de la stabilité régionale. La présence de milliers de soldats rwandais sur notre sol, leur soutien politique, logistique et militaire à leur pantin du M23, ainsi que leur implication dans l'exploitation illégale de nos ressources naturelles, nous conduisent tout droit à une escalade aux conséquences imprévisibles, mettant en danger toute la région des Grands Lacs. Voilà, nous avons pris un extrait, comme je le disais tantôt, sur l'interpellation de la communauté internationale et de l'Union africaine, parce qu'ils sont toutes passives à tout ce qui nous arrive. Et sur ce plateau, je vous disais que nous avons un invité. Avec lui, on va parler de la défense de la patrie. C'est l'honorable Eliezer Tambwe, et nous l'avons déjà salué. Alors, honorable, comment avez-vous réagi au discours du président de la République? Merci beaucoup. Je vous remercie d'abord pour l'invitation. Je ne sais pas, l'émission est en français ou bien... Nyoso, français, lingala, moboso, beta chiluba pour sensibiliser bata chiluba. Soyez le lobby kaka. Bien au contraire, qui était landé. Alors, je vais... Nazo Sabino, merci pour l'invitation. Avant, il y a qu'à développer, il y a qu'à commenter les discours, il y a chef. Je ne sais pas si j'en ai le droit de commenter. Mais nakoti koloba onga nazomona. Lelo, tant on a koti nazali kotala fin na bino, je vois l'histoire. Tous ceux qui ont dirigé ces pays, bazawana, y compris Joseph Kabila. Alors, awa ndenge tozali à l'histoire du Congo ezali que Congo eza royaume te. Eza mboka oyo soki mutu aye avandi ngonga na ye akokende mosusu aye, parce que nous avons choisi la voie démocratique. C'est ça. Mais eloko ezali kokamwisa ngai eza komona que tolingi une chose et son contraire. Le Rwanda oyo tozolobe, soki otali au fond, Rwanda eza nango makasi te, balemba. Pour preuve, pour la première fois, bomoni Rwanda, donc bamesana ndenge bazwaka Goma, eza ke boyoki bazwi Goma lelo, lobi basali meeting. Bazwi Goma lelo, lobi basali meeting na stade. Bazwi Goma lelo basali meeting. Et salema tangu bazwaka, parce que les rébellions se font là-bas. Bon, en fait, l'aventure na bango wana basala. Mais pour cette fois-ci, on doit se poser la question. Pourquoi bazokoka kosala meeting te? Parce que bato balobi Goma, basi bazwi Goma, oui, bozwi Goma. Parce que pona nini bazokoka kosala meeting te? C'est-à-dire, ba Congolais bazala bato te ya komonela soki ndenge nini. Et nous devons saluer nos compatriotes ya Nord Kivu. Pourquoi? Ba victime ya ba barbarie wana, quel que soit le fait que Kinshasa eza mosika na Goma, bango batikali bazo résister, batikali ba Congolais. Na minute oyo bazozwa mtunga na nini na sake. Bazozwa moto moko, bato wana nazoyebisa yo, bawazalendo bazongi, les FARDC bazongi, même Goma ngo wana, Katindo batia lokolo ti bazokoka te. C'est pour vous dire quoi? Le chef de l'État interpelle la communauté internationale parce que eza kotikala kimia, bazotikala na makambo ya ke nous condamnons, nous demandons, mais eza na bamesure ya force moko te ezali kozwa. Et moi, je me dis, le Congo, le salut du Congo ekouta na bapaya te, ekouta na biso moko. Et ce qui me surprenne, ce qui m'étonne, nalandi même bandeko na biso mosusu bazalaki, quand Joseph Kabila était au pouvoir, bandeko na biso, surtout bamosusu bazali libanda, baza wana: Kabila rwandais, Kabila rwandais, Kabila rwandais. Aujourd'hui, il faut kotala soutien nini bazwa accordé pendant que le Rwanda s'est prononcé publiquement, officiellement, ya koattaquer mboka. Le chef l'a dit, azoloba M23 bazaka bamarionnette ya bato wana. Et tout le monde le sait, la première fois dans l'histoire du monde komona un ancien président d'une institution d'appui à la démocratie qui n'était pas en politique et prononcé, komona akamati manduki, akomi mpe colonel. Comme conséquence ekozala ke soit tokokende na ndenge ya ke mikolo nyonso bitumba ekozalaka na mboka oyo, bitumba ekozalaka na mboka oyo. Bake kuna e baoyo bazalaki kobelela Kabila rwandais, Kabila rwandais partout, lelo bakomi kosoutenir barwandais oyo prononcé comme ça officiellement. Nanga azokoka kokota Goma te. Pourquoi? Aye toyebisaka bino, ngai babengaki ngai ya 4 jours, ya 4 jours, je crois, na ndeko un Congolais oyo aza na bango kuna. Alobi na ngai: ndeko Eliezer, nayebaki te, ngai nayebi te nakotelaki makambo oyo ndenge nini. Makambo bayebisaki ngai pour ke na rejoindre bango na oyo nazomona eza yango te. Biso awa, yoka sikoyo, alobi biso awa bavandisaka biso na ndako, batieli bino masanga bomelaka, ainsi de suite. Mais bango bake, basali bamakambo na bango wana, babomi, basali nyonso oyo bakosala, na nsima baye komaquiller na image na bino, babimisi bino lokola bataba boye wana, biloko nyonso to wana omonaka basalaka. Donc baye kobimisa bango pour maquiller, batalisake makambo eza ya bacongolais. Alobi na minute oyo batroupe nga namoni ya baétranger, nga namoni awa ekoti, je ne sais pas, moi je ne peux pas accepter ya kozala na condition ya koteka mboka na biso na niveau oyo. Il n'y a rien de congolais, mais moyen na kima eza te. Nazoluka ndenge nini nakokima. Soki nazwi possibilité, crois moi, ndeko Eliezer, nakokima, parce que ici il n'y a rien. Nanga azalaki soki na Kampala ntango basali incursion, parce que ce débat là s'est passé. Boyebisa biso vérité, basi bazwi Goma, bamosusu bazwa affirme même ke bazwaki Goma ya 4 jours. Nalobi boza lokuta moko ya kosala ya kosakana te. Il y a une différence entre kozwa Goma na kosala incursion na Goma, parce que nos militaires bavaya na biso, ngai namonaki même baimage, namonaki bavandisi bango na se. Nalobi: nous allons vous honorer, nos vaillants, parce que bato wana batenir, batikali, bakangi aéroport, bakangi RTNC, l'armée, donc l'unité spéciale ya barwandais bameki komata mo Goma par sept fois, bazozongisa bango. C'est le jour que nous avons compris que les Rwandais ne représentaient rien. Rien du tout. Et leur armée a été dégarnie totalement. Baye kolatisa bapolisier misusu bateni armée, babengi Nanga mpo na komaquiller makambo ndenge basalaka bathéâtre na bango. Nanga alongwe Kampala, akomi na Kigali. Akomi na Kigali, bavandisa ye kuna ti avant-hier, c'était ke basala conférence de presse. Place balingaki basalela conférence de presse, toyebi ale bazeli, esimbi te. Lobi ntango bavandisi bamilitaire na biso oyo, ils n'ont jamais capturé nos militaires, ça il faut le retenir. Batikala jamais baza na pema ya kocapturer. Eza na baoyo babundaki, basentir qu'ils sont fatigués et que renfort ezalaki koya te, nde baye kose rendre. Il faut le retenir, nous avons des jeunes commandos. Batie Rwanda tapi boye. Nanga ntango aye, balobi James Kabarebe moto abengisaki ye, atie ye wana ti boye aza ya kokangama. Batie ye na ndako ndenge batiaka bango na Kigali. Ntango mosusu azosokola bango basani. Oui, mais makambo bazosala nde yango wana, parce qu'il n'y a aucun intérêt pour la RDC. Alors maintenant, ntango bayoki chef de l'État a nommé général ya Munande, bango batie sikoyo, on a placé deux personnes pour que bango mpe batia bango kote na bango, Magloire Paluku. Na oyo Gershom azalaki candidat malheureux moko wana, Taebe. Qu'ils ont mis, bazo travailler sur les deux pour que badiviser la communauté nande. Voilà les calculs. Badiviser communauté nande comme ça, bamona ke awa batie munande, côté kuna batie munande. Mais ce qu'ils oublient eza que banda makambo esalema, nanu bamona makambo wana te. Okomona kaka bazoratise mosala na bango, koboma mosala na bango, kosala soki ndenge nini, mais eloko nini esilaka te. Vous devez savoir que le Congo, toza na ngoka moko. Les chefs de l'État, son discours eza discours ya kotalisa Bacongolais ke problème eza ya ngai te, ya ngai Félix te. C'est une question de la République. Alors, mpo nini communauté internationale na Union africaine bakotelaka biso te? Mpo na nini? Alors que bapreuve eza. Mpo na nini bakontraka Rwanda te, alors que bazokomona Rwanda bazokota, bango moto baza kosala makambo miso? Même Goma, bazoloba wana bango moto bakotaki mpo baya kotya na M23 force pour que bazwa mwa ata mwa eteni ya mwa mabele ndambo. Tokosuka na makambo ya Baburkina be nde kote tokosuka yango wana. Bato wana kotiela bango yango, omoni na Lingala balobaka ke liboka ya moninga basombelaka yango kwanga te. Tous ces gens qui peuvent venir, oui, bakoya kosoutenir biso, mais d'abord c'est nous-mêmes. Qu'est-ce qu'on profite? Même nos amis, nos frères là, bake kuna, soki otali, bazo réfléchir te. Les aventures ya Barwandais eza mbala liboso te. Nayebi moto akota nzela wana te azwa bénéfice. Bokoyebisanga nani? Mzee Laurent Désiré Kabila, tata oyo namoni foto na ye awa, ntango aye na bato wana, akomi ye moko, atali bango wana, abengi bango conglomérat des aventuriers. Ye moto ayebaki bango. Na nsima na bango, na nsima na yango, je crois il y a un discours qui circule sur les réseaux sociaux. Mzee Laurent Désiré Kabila alobi: soki bino Bacongolais bokebi te, tokotikala bawumbu ya bato oyo. Et c'est ça, tous ces gens là qui vont là-bas, on peut revenir dans l'histoire. Bawamba Jawamba bazalaki wana, Baono Sumba bazalaki wana. On utilisait chaque fois qu'ils avançaient, bakomi côté ya communauté boye, bayebi ke mo oyo batetela bazali awa, bazwi ndeko na bango motetela, babimisi ye wana, alors que il n'y a rien, il n'y a rien de ça. Background eza bango moko. Soki ezalaka ndenge wana, mbele Sankuru ekokaki kozala ndenge eza wana te. Anyanya wa nyanya so aseka Lumumba oyo na ngai nalobaka mikolo nyonso. Alors il y a cette histoire là rien qui peut venir de bon côté ya Barwandais, rien, rien de bon, rien de bon. Et nazomona les gens sont en train, namoni bato, nous condamnons bapillage oyo esalemaki mokolo ya marche. Nous condamnons peut-être kotumba ndenge bakendaki kotumba, mais la marche, tout peuple peut marcher soki amoni ke likambo eza malamu te. Eloko tozoboya eza ndeke banguna bakotela, babanda kosaboter, bapiller, basali nini. Mais mpona korevendiquer badroit na biso, il faut to revendiquer yango, c'est un droit. Na France basalaka. Chef de l'État alobaki yango mpe elobi na discours na ye, alobi eza droit constitutionnel ya Bacongolais batelema, mais adéplorer makambo ya babarbarie, ya kopiller babiloko, tout ça, totika yango, parce que toza na posa misala esalama, mbongo ekota pour que totonga mboka na biso. Mais honorable, ozalaki mpe sur le terrain na marche wana, tozalaki na baimage. Tolingi mpe totala kando ozalaki nango, tenue olataki ezalaki inspiré par Dieu ou bien par bakoko. Tolanda na élément wana, après tozonga na plateau mpo tocontinue na yo. Tokobanga, tokobangisa, tokobanga, tokobangisa. Babangi te, babangi te, bakanisaki tokoba, bakanisaki tokoba. Rwanda koyo, Uganda koyo, mabele ya banko, mabele ya banko. Affaire chaud, affaire chaud, affaire chaud, affaire mokili mobi, affaire mokili mobi, affaire Kongo mobi, affaire chaud. Tokobanga, tokobangisa, babangi te, babangi te, babangi masasi, babangi yango. Tomesana te, tomesana te. Affaire chaud, affaire mokili mobi. Attention! Tokobanga, tokobangisa. Ne tombera jamais. Attention Nico. ACR liba. ACR ne reculera jamais. ACR ne reculera jamais. Tourana. Voilà, nous sommes de retour. Ndenge Salomon alobi, ça ce sont les images sur terrain. Il y a honorable Eliezer na population tokobanga, tokobanga te, tozali biso surtout ensemble, nous devons nous battre pour notre pays. Alors honorable okitaki na terrain, tomoni ba image wana. Alors ozalaki na population, qu'est-ce que les jeunes vous ont dit, qu'est-ce que la population vous a dit concernant cette guerre ici? Tosala nini? Ya liboso, la jeunesse bazoloba que nous sommes prêts ya kokende biso nyonso na front. Bomonaki bamosusu bakendaki même na aéroport. Aéroport, bazosenga Boembarke arme. biso tokende. Donc il y a une détermination oyo ya kosakana te. Ya mibale, soki biso todéfendre mboka na biso te, banani bakodéfendre? Nous allons défendre ce pays. Bato balinga balinga te, nous allons défendre ce pays. Tout ce que nous interdisons, même awa les trois, lundi oyo tokomarche lisusu, lundi oyo tokobanda na Palais du peuple. Lokola badéputé bango balingi vacances parlementaire na baardi wana oyo avandi kuna, alors lokola bango balingi bavacances parlementaires, tosengi session extraordinaire, balingi koconvoquer te. Maintenant nous laissons ce peuple là vacances parlementaire yango. Peuple oyo aza na Goma, aza nitani. L'unique façon oyo tokoki kozala na bandeko wana eza na session extraordinaire pour lever les grandes options. On ne devrait pas laisser le chef de l'État tout seul. Le lundi oyo biso tozoorganiser encore une marche citoyenne. Toza na baéglise, toza na bato ya société civile, toza na bamouvement citoyen. Marche lisusu de tala, tokotambola, pillage ekozala te. Est-ce que ozopréparé bango mpe pillage ezala te? Nazoyebisa yo ke biso tozalaka discipline, tozalaka discipline. Mais moi, pillage wana ekoti, ngai nayebi kote nini eutaki, parce que nakolakisa yo bilongi misusu bayaki. Oyokaki na bamarche yango wana te, un groupe de gens bachange, babandi koyemba banzembo hostile contre le chef de l'État. C'est-à-dire marche wana ezalaki aire moko, bato misusu mpe bakotaki na kati et nous connaissons. Mais ce n'est pas le moment de faire cette politique là. Quand il y a eu le dossier à Charlie Hebdo en France, namonaki couleur te, bato tout même bacongolais: «Je suis Charlie, je suis Charlie.» Maintenant c'est la RDC, c'est la RDC. J'ai dit baafricain ebele bazokotela biso te, ata bavoisin bazoloba: «Je suis Goma, je suis nini.» Eloko ngai nazoloba ya baafricain ebele, il faut biso moko tobanda. Omoni eloko wana esalemi parce que Kinshasa mokolo wana nasepelaki ma vidéo qui a circulé, namoni bawayambar moko bazoutilize yango. Ezalaki nazoloba ke lelo monde emoni ke Goma na Kinshasa eza ville moko. C'est ce qu'on voulait pour que tomonaka te ke bitumba ezala kuna. Awa bato bazomela babar, bamusique mikolo nyonso. Il fallait même comprendre des dispositions pour ça. C'est ça. Qu'on sente ce jour là ce que j'ai aimé, c'est quoi? Motuka to ebimaki, lindalala. Moto nyonso. Lindalala, nambata makolo. Nambata makolo, mandalala ya kolakisa ke biso nyonso toza ensemble avec Goma. Ça etikala jamais kosalema. Et nous, nous continuons à dire que nous devons, nous, jusqu'à ce que bato bakoyoka, jusqu'à ce que bato bakoyoka. Nous, on n'est pas distrait. Je demande à mes collègues députés, ce n'est pas le moment de se reposer. Vacances parlementaires, bokoya na nini ya sika? Bokoya nango, nous avons un problème sérieux, le pays. Soki ezalaka makambo ya ba ya gouvernement awa, olingaki omona: «Voilà, moi j'ai mon poids politique», ainsi de suite. Les ressortissants de Oui, les ressortissants de. Même ici nalobi makambo yango lelo, présidium na biso ya Union sacrée, boza wapi? Kovandaka bovandi liboso, biso lokola bamikala na bino, tozalaka bamikala na bino. Vous devez prendre le devant. Et pour le moment, c'est le moment où Union sacrée, biso toza bato ya badrapeau oyo prof Mbata atie na boulevard wana te. Toza bato ya badrapeau ezopepa te, toza bato ya foule. Honorable. Biloko elekaka te, tozo maloba, tozobakiselo maloba. Nanu na sisa te, nanu na sisa. Nazobakiselo maloba. Ozobakisela nga, zela nanu na sisa. Silisa na bakiselo. Toza bato ya badrapeau wana ezopepapepa esprit wana te. Toza bato ya kobimisa bato na balabala. Ndenge namonaki bato, dès que le chef alobeli makambo ya réforme constitutionnelle, parce que bato wana bazalaka bastratège, moto nyonso azwi yango. Chef yango alobi na yo nini? Alobeli révision, alobi changement. Tomonaki bato batelemi awa, mais totelema mpo na bitumba plus. Je l'ai dit, mon collègue qui est là, peut-être qui va entrer après moi, ardi tozalaki na oyo ya na chapiteau. Nalobi na chef de l'État, nalobi baflatter batondi awa, okoyeba babilongi na bango, parce que problème na eza na bato bazalaka bacaméléon. Bomelaka kochanger te, les gens que j'appelle les coopérants politiques. Mais sikoyo débat sikoyo eza Yoka sikoyo, nazosilisa wana. Biso tout na baoyo yo ozomona bango, biso tout tozala ensemble. Voilà, soki nazoloba eza ke batelema, batika bamakambo wana ya ke bavandi kuna, bazozela remaniement ezala kuna, j'ai autant, j'ai autant wana. Présentant yango sikoyo, nous devons dire non na barbarie nyonso oyo tozomona. Ne pensez pas que la situation est à l'est. Moi, je ne vois pas les choses comme ça. Je vois que la situation est ici et la force ya Rwanda, bazotira yango na faiblesse ya biso moko, bapetite division, les complicités, le manque du patriotisme, batrahison, parce que l'histoire du Congo, Lumumba alobaka, l'histoire du Congo s'écrira au Congo avec les Congolais, pas les Congolais même. Eza biloko oyo te, je le dis à l'Assemblée nationale oyo bazotangisa biso qui a fondé la ville de Kinshasa, balobi Stanley. Stanley wana akutana na Ngaliema awa te. Boni lokuta boye? Oyo qui a découvert l'embouchure du Congo, Diego Cao. Donc Bakongo bazalaki kuna wana bazalaki. Honorable, tozonga makambo outi oloba, eza vraiment yango wana. Eloko ya suka motuka nangi ngai tuna yo yango wana. Nauti kotanga même opposant rwandais moko alobi: nous sommes derrière vous, mais eloko oyo ezozanga Bacongolais ezali trahison na tribalisme eza na kati na bino. Soki bosali effort, bosangisi bajeune autour ya amour de la patrie, parce que ekosala mpe ke mboka na bino échange, tokóma solide, information ekofuite te, tokokende liboso. Yo, en tant que leader d'opinion, oza député national ya Kinshasa, ntango tokobengo national, c'est-à-dire RDC mba, message nini okoyebisa même bajeune oyo baza na kati ya trahison, bajeune oyo bazomemela bango na mai, bazomemela bango lipa kolia mpo bazwa lisu makasi? Nini okoyebisa bango pour que base mobiliser, tobima na kati ya traîtrisme wana, ezala même bino bapoliticien, pour to réussir combat oyo? Omoni, eza na Kinshasa, nga nasaluaka bango. Mzee apesa kaka mot d'ordre awa, bakanga Barwandais na maboko na Njilia. Même bandeko na biso ya Nord Kivu, nazoyebisaka bango une chose: baaventure wana, soki otali, okokuta c'est rare de trouver un Nord Kivusien qui commence cette aventure. Bayaka nde kodiembela par crainte, mais okomona kaka bazwi moto ya province moko boye aye wana, bazwi nanga ti bazoutilize ya wana, bautilize ye te na Haut-Uele, bautilize ye wana. Ntango bazoutilize ye wana, basali nini? Ye abandi kobenga bato na Katanga. Je ne sais pas si on comprend. C'est ça. Vous allez vous demander qu'est-ce que ça a à voir avec. Et on va là-bas, on tue, on tue, on viole. Nalakisaki chez moi, nalakisaki une jeune fille, bakati maboko mibale, azoloba ba M23 ndio balikata mikono. Sasa banakukatia nini? Hakuna kitu mpaka hivi. Donc cette jeune fille là akotikala azovivre na handicap wana. Il n'y a rien de bon, il n'y a rien de libération, parce que je pose une seule question: qu'est-ce que Nanga peut avoir comme revendication? Yebisanga. Avec tout ce J'ai qu'il a. entendu, j'ai entendu, parce que mbala liboso boyoka même Kagame bilobela ekoteli ye, bilobela abandi wana tantôt o Baugande mpe baza na bato na bango kuna bayaka, o Baburunde bayaka, ngai bazopekisa nga. Aye kolongwa kuna, o Félix aganya élection te. C'est comme si au Rwanda ye aganya. Basi baoza basi baganya. Baorganiza élection kuna. Mais admettons, toke sikoyo nde place omoni soki mutu mayele esili ye, abungaka nyonso. Mais oyo apubliaki Félix vainqueur, ozala na ye nde oyo ozoutilize kombo na ye Nanga. Alors soki ozoconteste élection, par exemple, tokende par absurde ke olingi contester, oloba makambo ya élection, mais celui qui a organisé les élections est avec vous. Vraiment. Il est là et il revendique quoi? Moi, je pense, bandeko na ngai, eloko ngai nayebi, moto akota na nzela ya Rwanda te azwa eloko. Bien au contraire, atikala kaka na cachet moko ya mabe. Ere moko moto ake kokangama, ake kokufa na boloko. Bandeko na ngai, je demande même bandeko na ngai ya Ituri, ce n'est pas le moment ya division. Eloko ngai nakoki kosenga te, nazosepela na bino, soki botali ba Nord Kivusien, bokomona eloko moko: même bagroupe armés oyo bazalaki koswana entre bango na bango, ntango bamoni Barwandais, batiki koswana, basangani, parce que bamoni monguna. Très bien. Et c'est ce que nous demandons na bandeko na biso na Ituri: il faut oublier vos divergences, parce que c'est votre pays qui est en danger. Luka kozala na dominance ya ke Kagame azwa suprématie sur le Congo, ça, on n'acceptera pas. À la communauté internationale, moi je dis, bato nazomona neti bazosala baanalyse bien te, ce sont les Français. Pourquoi? Parce que les Français sont en train de perdre l'Afrique, mais bazo se rendre compte kaka te. Un grand pays comme celui-ci. La RDC. Premier pays Bino francophone. ba Français bokobanda ko signer ba accord militaire. J'ai suivi les parlementaires européens pendant que nous, nos parlementaires, baza kuna na ba vacances parlementaires. Lobi balobi yango. Balobi que marche wana esalemaki na Kinshasa. Oui, nous déplorons makambo esalemi, mais il faut tomituna mpona nini esalemaki. Il faut totuna mpona nini esalemaki. Esalemi parce que seulement bato wana baza victime ya barbarie C'est et ça. que biso communauté internationale tozosuka kaka nous condamnons, nous demandons. Eza na bamesure moko te ezosalema ya que tokoka kosunga bato wana batikala na position na bango. Les Français baperdre bamboka ebele et lelo bazwa même Francophonie, secrétariat général ya Francophonie, bapesa yango une Rwandaise, un pays qui est anglophone. Mais parce que entre autres biso mpe bacongolais toza na baambition te, et puis bozosala lobbying te. Bino boza badéputé national, ozalaki na législative eleki, tout ça. Bacongolais bazopesa toujours makasi wana. Ntange mwana kolo lupango, bose sensibiliser, bosala lobbying, bokende okutana baninga na bino badéputé par européenne, tout ça, africaine, pour que basoutenir bino quelque chose là. Lobbying même na niveau na bino, bolingo eza te kosala lobbying, honorable. Bokoki même koloba ke non, soki bafrance boyo bozocontinue, biso tolongwe na Francophonie. Voilà. Akoperdre. Tolongwe na Francophonie. Rwanda amenasaka bango, akomani anglophone, aza kutu pays kutu francophone mpena te, parce que aza akomani makambo banglais. Ah, voilà. Mais lelo tala, bapesi ye esika wana parce que basalaki lobbying. Bo biso tozolala, tozosala. Mais makambo ozoloba nde nazoloba awa. Tosengi na bureau na biso, tosali pétition ya que soki bureau tobouscule bureau, parce que notre bureau ne veut pas le faire. Bazopesa raison ya lokuta wana ke lokola toconvokaki session extraordinaire mpona discours sur l'état de la nation, oyo tokoconvoke mibale te, eza lokuta. L'article 69, l'article 70 ya règlement d'ordre intérieur na biso ezoloba wana. Soki okei, je crois, l'article 116 ya constitution, nulle part balobi makambo wana. Hier, c'était les parlementaires européens, même makambo wana bozoloba. Le prof Chilumba qui m'entend, premier vice-président, aza chargé ya diplomatie parlementaire, aza wapi? Nayebi te soki nayoki soki akendaki Moscou e soki wapi, je ne comprends rien. Papa amemaki bandeko moko bake soki kosala tourisme place bakendaki. Ce n'est pas ce que nous avons besoin. On a même demandé, je dois le dire ici à la télé, bopesa biso ordre de mission tokende. Ça, c'est sur leur table. Ils ne signent rien pour faire la diplomatie. Pourquoi nous demandons la session extraordinaire? On n'a pas besoin qu'on nous paye. Te, toza na mposa bafuta biso te. Tozoconsidere yango lokola effort de guerre na biso. Honorable, Basangisa kaka biso. Eloko tolingi sikoyo eza nini? Ezali te ke mutu tel ake na ye boye, mutu boye asali mabe, mutu boye atie badrapeau. Eloko oyo tolingi sikoyo ezali ke bino nyonso baparlementaire bozala ensemble. Bino boza bajeune, boza na moto par rapport à bamikolo mosusu. Voilà. Botya bango mwa moto mpona koloba ke bakonzi ya bayaya, tala, tosangana, tosala eloko bo, tosala eloko bo, parce que soki tomoni otanga oyo asali mabe, oyo akendaki na ye boye, tolonga te. Na lere wana bango bazomona biso ke toza divisé. Voilà. Alors qu'est-ce que vous, jeunes parlementaires, vous pouvez faire pour réchauffer le Pour que tozwa résultat boye? Résultat, nakoswana te, nakotanga bakomba bato te, nakopointe bato ya misapi. Et ça sera votre mot de la fin. Nazokufa. Ozokufa te, po tokabwana lelo. Ah, mpona kosukisa émission. Voilà. Nalingi ocorrige makambo outi koloba. Pourquoi nous citons le nom des gens? Parce que bato wana bazolala, bango nde bazwa baconfiance, c'est pas chef de l'État. Yokanisi chef de l'État. Zela nanu, papa, botika nga bolobi nanu. Ozala na confiance te, chef de l'État alingaka yo. Bango bakokoma te lokola mituka ezanga démarreur, totindikaka bango. Ce que j'ai dit là, mpona kosigner un ordre de mission, c'est un droit pour un Tous, on n'a pas les mêmes parlementaire. aptitudes. Papa. Yo moko osambelaka, oyebi ke Moïse na Oyo, Aaron bopesi nga maloba bazalaki bien. ndenge moko te. Nalobi boye parce que ntango ozoloba ke tokendaka na kotanga bato te, il faut Soki bango totanga maboko bato. eza ya kolemba, Eh. alobi te bosoutenir bango, Papa, maboko telema. Papa, nga nalobi boye, botika koyebisa nga te ke o eza division. O nga nazoloba eza division te, c'est une vérité ya ke baresponsable wana bakoka koprendre conscience, tokende liboso. Ça coûte quoi de convoquer une session extraordinaire? Est-ce que c'est bon ya ke osengi moto azosala intérim, c'est le premier vice-président, oyo nakangi photo, natindeli président apesa kitis? Ça ne se fait pas comme ça, mon Dieu. Quand nous parlons de drapeaux sur le boulevard, nous avons besoin de voir tous ces gens, les membres de l'Union sacrée, bao bakabolaka baposte. Bamarché. Babimisa bato, batalisa mokili ke voilà, nous sommes contre. Nous sommes dans une ville de plus de 15 millions d'habitants. Quand est-ce que nous avons sorti 1 million de personnes dans la rue? Mokili emona mpenza ke bato bango oyo. Mais pour se disputer mpo na kosala biloko ya pamba pamba, moi ce que je dis, ce que je vous demande, ou ce que je demande aux autres, comprenez que si nous citons les noms des gens, c'est pour leur demander de se lever. Et il y a beaucoup de personnes qui ont bénéficié de ce pouvoir. Biso tozotala yango lokola mbisi ya aquarium. Mais ce que nous disons, cela ne nous empêche pas, nous là, de faire quelque chose pour défendre notre patrie. Chacun doit jouer sa partition. Quand on dit que l'histoire du Congo s'écrit, chacun a une page qu'il est en train d'écrire. Très bien. Moi, mais c'est temps où j'écris ma page d'histoire. C'est là que j'ai dit, j'insiste, je l'ai dit, la question, problème, c'est à côté la chef de l'État. T. Le chef de l'État, hier, n'était pas chef de l'État. Demain, il ne sera pas chef de l'État. Ce n'est pas un chef de l'État éternel. Akoleka, mais le Congo reste. Dans ma langue, balobaka boye. Mabele ezobela, mwana azobela, nakotika mwana akufa parce que mwana nakobota mosusu, mais mabele nakobota mosusu te. Tetela baloba yango. Voilà. Ça va arriver. Ça va arriver. Alors, ça veut dire quoi? Pour le moment, ce n'est pas question de regarder les visages de l'individu Félix. Écoutez ce qu'il a donné comme message pour la patrie. Mzee alobaka yango awa. Bana Njili batelemaka. Et aujourd'hui, toza na même tolingaki to faire taire ba différend na biso. Pas question d'opposition. Pas question de société civile na biso oyo ba utiliser kaka soki basali élection, contestation, ça fragilise le pays. Pas question de la société civile, pas question soki ya ba mouvement citoyen, pas question des gens de la majorité. Nous devenons un. Il faut tozonga biso moko, tosilana nanu na ennemi, après ya biso tokotala entre nous. Très bien. Voilà pourquoi j'ai dit, c'est lundi na ngonga ya 8 heures toza devant le palais du peuple. Tokobanda marche na biso wana, tozwi 24, tokei biso, toyibaka te, topiyaka te, totumbaka te. Bokomeli gouverneur. Marche tosi tosali, c'est une information. Très bien, merci beaucoup. Tokomeli ye, biso tokozala na nzela le lundi. En 10 secondes, olobaki na 10 secondes, oloba message na batetela ya bajeune oyo na kitetela bazolanda yo, bazala angele, batelema, bazala vigilant parce que monguna akoteli biso na mboka. Soki kaka nalobi na kitetela, basonge bakosilika. Soki nalobi na kisonge, baluba bakosilika. Soki nalobi na chiluba, bakongo bakosilika. Soki nalobi na kikongo, baswahili bakosilika. Parce que soit vous me donnez 45 minutes comme ça, naloba au moins na 30 langues. Et c'est coquille, honorable. Non, non, non. Merci beaucoup, Parce qu'il honorable. faut na équilibrer. Honorable. Balandi quand même. Merci beaucoup, Merci. honorable Asalobi. Ce qu'il faut naloba en conclusion, bandeko na ngai, mboka toza nango mibale te. Merci. Ne pensez pas que le pays appartient aux politiques. Lelo ntango ezobeta masasi na Goma, bakati bato courant, bakati bato mai, c'est la population. J'ai suivi même les vidéos, okosentir bato bazoloba que tozosengaka mai na courant. Ils n'ont rien à voir avec ces gens-là. Bakati bato internet parce que le nombre ya bamilitaire rwandais bakufaki, unité spéciale na bango, bangaki ke bato bamona baimage. On a capturé plusieurs d'entre eux. Le Congo nous appartient. Le Congo n'appartient pas qu'aux politiques. Biso nyonso totelema, toyeba ke monguna oyo akoti akoapportaka ata eloko moko te. Merci. Et que chacun joue son rôle. Voilà. Merci beaucoup. Merci beaucoup, chers téléspectateurs. Nous avons reçu pour vous l'honorable Eliezer Tambwe, Mwana Kolo Lupango. Avec lui, nous avons parlé de la défense de la patrie. Pour se séparer avec lui, on va vous proposer ce clip qui s'appelle Non à la balkanisation de la République démocratique du Congo. Suivons.